Merci, Papa Mbenza, tolandi makambo ya 5 mois. Ya solo 5 mois, si sa ki makambo nyos. Ya onde tuzali komona. Batumi ya motema mabe batelemeli nkamba. Et nous sommes toujours continuer Koloba, toujours 5 à ma bonne délit, batoua en an balalité. Pour nous, Koloba, Rananga, secrété, secret, ce qui est comme au bimissi, en haut, au paniqué batou. Et vous me voyez en robagété, vous conjamo, mboka, à mon diable, té. Sur le bon diable, Batu barosani panzani nga makasi nanga kaka na mabondeli baya kana bango tangu bakoya bavande bavande bakokite bazongi na bango tangu mususu uyu bazali awa bazotinda maloba baye barake ngana koti ndako ngana za na bureau ngana za place boye papa za ali papa za kolia papa sali boye batu ba okanisa ngana yebite me na yebi na landa kana ngai makamu nyoso ndenge pe ba kote la kandenge pe ba bimela kana bangu toyebaka na ba position nyoso bazaka nango ndenge kaka bazako lukila ba papa za ndenge moko yango na biso makasi na nini ndenge papa kampo alobeli yango ndenge papa Mbenza alobeli yango eza bongo meme na 21 kaka gombele tete wana. Mula va préparer le lapin. Ba tondi si yango biloko mabe. Tango yiko koma na kanfuma. E bombe yango moko pe pasuki nango. Tango mususu ba tindi nzoi. Kaka la kote ya kanfuma wana kaka. Po direction ya gombele tete. Ava koma na kamba fo kanfuma. Les gens aussi battaient. Nous avons 5 mois à Papa Mbenza. Nous avons ici Papa Ntula. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que Papa Mfumalongo a expliqué qui est vendu le Yankamba. Kuna toko kende. Nini kozala. Pasi nini kozala. Eye la biso Yankamba. Na pesi yo mikro kasi place wana ya mbota ma kusimba te yo lobaka makambu ya papa kulutu na papa Mfumalongo temwana yo papa bobe toko bate la nkamba be toko bate la te baye ni bazali ebele foto bate tata mwana pe limu santu na yebite papa musicien papa Saïd Soko Ezali papa Saïd pardon yakana na lutumwe tata mulimu musantu papa papa mulimu musantu natangi yo kena faveur na yo ya una jeli permission ya kubenga papa Saïd likambo ina bengi ni papa Saïd mama mwilu kya wanga nzitani azoku landanga ilo kule menena yeboyi Papa Mbenza na yemei ntinwa yengi tonki baso kumona ke bamvala misatu na mama mwilo bazaliawa Papa Said wizide mkunga bisu kunza isi kwa mama mwilo ke avai vova di ambo di alidi ambanga na mbanza Mkunga wuna tuwa imbala uyo mutangu tuwa kala kumfinda.
Fumu wisa swalo, ma meme se ma vila, molendo ki wasilenza. Fumu wisa swalo, ma meme se ma vila, molendo ki wasilenza. Zatala kambidia kudina vanza, engwe mfumu, mfumu wisa swalo, ma meme se ma vila. Mulendo kiwa silenza nzatala kambidia kudina vanza Jena yegimpambu diko vanza Engwe monu engwe vanza Yalusonga maya tumwa Jena yegimpambu diko vanza Engwe monu engwe vanza Yalusonga maya tumwa Engwe mfumwe Mfumu wisa swalo Ma meme si ma vila Mulendo kiwa silenza Zatala Ambidia kudina vanza Engwe mfumwe Mfumu wisa swalo Ma meme si ma vila Mulendo kiwa silenza Zatala Kambidia kudina vanza Merci, merci papa Zungara yo Mokonzi yaka noki Mfumu wisa swalo Bampate ekobunga Ma meme si ma vila Nanguya oyo Olaka kina mokili Mulendo kiwa silenza Nza Yaka kotala Bampate na yo Ngayi Najali na bukabwanite Awa na mokili Na mokili na laksa kibino makambo maso Engaye, engaye. Na mokili, nalasa kibino makambo maso. Ngayi na jali na bukabwanite. Batia kinga na libulu ya mungwa. Teji msoro. Ya kujini. Teji ili. Ah, merci. Nakumbu ya tata mwana ape elimu santo. Ndenge Na lobaka memo tango tutambuli na bisika yonso tu bamvala batindi biso Tata oyu bazaleki kuyebisa biso ke tata na biso black power Na lingaka nazalaka na ikenge Pamba te ekumumaka na bible Kalusani pevi yanlongu kiadiko ilo silwa dimbu mulumbu kiankudulu Mocha mulimu monsanto mawate pambate ezalie lembo uyo ekubiki sabino na mokolo ya suka. Ezali kambomoku ya mutuya ya pasi na bose na kaverse wanate. Kalusani pevye longu kiadiko yilwa siilwa dimbu mulumbu kiankudulo. Sodoma na Gomora bazanga ka elembo wana. Babungaka. Yangwana nazala ki previte kengai na kukuku kuyako fanda walelo. Me na 3 di mate. Na 5 mwa tuzala kawa. Le 24 soki tate wana kende na goshite nde azalewa, nde ayebi. Le 24 décembre 88 na 10h na kote na mungoto justement la ke kukuta papa nzete la lobi ntula papa atuni yo awa na lobi wina yake wameplace babongisa kingai na ji langue criseri ya papa die donné déjà bakoti si mutu mususu o papa lobi kumata kamini mususu te zila ayebi kamini kumema yo donc le 24 Akuma kawa 18h. Alors, ndenge buyokaka mvingidi adifwa dia fumulisu wa vantoto papa mbenza kyangani. Mfumu mbenza kabenza ngantumi puku kansi benza ntumi abatu benambo nukunu avumi kyanzambi kansi bankari langalulendu lakiao nkalo
bona fumo yesu ka vovule file baba nina tozale ke ko zala soki juru wana papa fumo ndongo dyangenda kuntima bayokani na tata kimango kyangani akupona college papa bobe ayebi ba journaliste bolimba sangai na tangu wana tuzalaka ezali lokola favero tata alobi apesi biso te papa bobe azali témoin mpo kote na liyange surtout liyange noyo balobi ke ya college papa fumo longo dyangenda kuntima akotelama na porte azokotala tibu azokokota akotuna yo sans pitié yo ozali mambo di college nani yanongongo ozalaka wapi na Brazzaville na Angola na RDC donc tozalaka ndenge wana bona na ngombe kitsuka na juru wana yango azokotanga bajuru mosusu nayebi na ngai te papa bobe azali na page parce que papa bobe azali na ba block note ba block note na yebi ye ngai na bumba ka valeria mutu te papa bobe na yebi ye ti azalaka secrétaire provincial na Kisangani na tata libende alphonse donc na yebi Kisangani azaliki jeune na na balite toyaka na ye avion moko lungu na Kisangani tiawa na yebiye ye ako kubosa na ngai mengana yebiye yangwana lelo na 3h mama mwilo ya wanga nzitani baye bangumi satu papa nkuluta bafu mbanza bafu mlongo dyangenda kuntima na ye mama mama mwilo lobi ntula le 12 avril 59 liste yango uzalaka eske na limbo la kapiete mene bakumu kuchola ngai mbala nyoso tu bazoku teya langai ke natanga te nazana mayela te ngai ke wanga na kumi kusakana na ngai ndenge bazoku sakana na fumo kimbangu kyangani bakumu kusakana na ngai ke natanga te ndenge bachola ka dyalungana na sengi yo mfumo kimbangu akuleka tango kuleka sala le tu kutana na ye senga ye permission yebisa ye makambo oyo mwana na ngai ndambu ya libosu ya nzutu na ye tata kimbangu kyangani oyo alobela kibino na ndako na ye na ngombe kichuka na mukolo wana apre mukolo wana mukolo landi ndebu koteka na juru moko kaka bandu na 10h ti na 3h bokanga maka na ndako ya nzambe bokoteka na muzole 5 fois pourquoi bokotelaki 5 fois na muzole 5 continents du monde yangwana bokotaka mayi mosusu oyo alobaki wana makambo ya bonganga fika boka alobi boy oyebi te na kurapele yo parfois obusani papa nkulu tukisoloki lukelo atela maka na ndako na ye alobi me kubanga te ntula mpona kutanga bakumbu ya batoyo ilfo basusumuka parceke bazali ya kukufa te me bazali na bumoi nzambe asepelaka liwa ya mutu ya masumu te soki mutu akufile na masumu nzambe asepelaka te ti tokomona kimbangu kyangani asepelaka te yangwana azokulambola mikolo alingi ke bato nyonso tu babika mpote azo intere na kosala mutu ezali pasi ntula na kosala mutu nani azokuloba makambo yo nani bolala te nakokenda nga musika te oyo bapesi ngai ngai oyo bapesi ngai yango nalobaka makambo oyo
bapesi kabino yango atuli secrétaire général azali wapi mbele mona kiye awa ngai ke sorgol nazo kotuna secrétaire général na mona kiye awa bambuta uyu balekibisu balobi wi bazaleka wa hebela silo azaleka wa ntu lezale kibongo te mama izaka ndeni wana eh après papa lo batu bambuta balobi babi ma ke bango yo sombe bale apa ko ta lobi ah lokula ezali boy ba college college ya Brazzaville Kisasa, Angola, naba membre mosusu. Biso tuzali susu na probleme te. Tokukise mai atinda kibiso. Totikile mamuke mpoti soare ya formation spirituelle ya binu bambuta ekosila. Après, soki bolati saki tango bokolata saki ya pre ngai ke solukele motele bosona kokenda sokuna kei nde papa diangenda akulanda apre kolu yisu akotika la kubongisa makambu yosu tu soki achimango sila rai katande atelami metangu tata akutelama boyoka ngai kisolokene nazo kuloba na binu bambuta mpoti bo sensibilize bato oyo nzambe asala na lolenge na ye boyo bazalaka na biso na apar papa bobe soki motu mosusu azalaki awa ona awezo kolanda ngai awo bobe akomaka azaka na ba bloke ya ye ayebi mene juro yo nizaliku sala mandengwana soke ya bosanite tangu nga iki soke na wuti na poto mpoti na ya tata ayiku lakisangai kulakisa yiku lakisangai mai ya munene meni ilifoku katisa ba tata ba mama ba jeni garson na ba jeni fiye metangu mena to bandi na batata to kumi na katikati ya mai mupepeye ndambu ya batata ikukuli echioli me to sepila kaka pamba te to zwaka ndambu ya batata alamafi ndambu wana yangwani tuzo kusala ekonomi purviki lukule binu bambute buzi formasyon mputibu kendo kuzwa bango bomo te pati na bango ya kimundimi ba mama tuyoke mawa ngai kisolukene na zoko lopo na yoka ke mawa ba mama ata 5 kukakate bango yonso bachiolaka bango yonso bachiolaka tuyiku kuma na bajeni garson na ba jeune fille boyo bazalike nanu bayebi mibali te na ba jeune garçon oyo bazalike nanu bayebi mibali basi te mawa dizi kaka yangwana tosanganaki strategie nini tokozwa pona kusauve honneur ya batu tumone na pasi na tangu ya Noa ndambuka kitikalaka Moise mi bale kaka mena biso tozwa lisusu sheki oyo ya 4e generation no tata atindi biso ili foto look strategie yangwana tosadi soare ya esofike bambuta kaka oyo bater sede na mission babenga kabango bakumi ezole yangwana tubongile binawa mena bango mi bale bazali antete ya ko exécuté makambo oyo tozo kosala mena bakena bango litambote me tata tangu satinele na ngai ye kukoka satinele ya tata na ngai abote male 12 septembre
1885. To fete ke yango premier sentinelle le 12 septembre 1987. 100 ans. Maintenant, oyo deuxième sentinelle ya tata. Toko fete le yango le susu na ndambu ya masumu te. Toko fete le yango le susu na ndambu ya masumu te. Toko fete le yango na ndambu kuna. Me oya ngai kisolokele. Tata akufete yango. Tata akufete yango. Tobumbili bino te college. Tata akufete. Metango akufete satinele na ngai. Satinele na ngai kisolokele. Mbwanga na mbanza. Mbwanga na mbanza. Ezaili kambu ya kusekate. Ozala mupetwe. Ozala mutu alangwa masumu. Pasiki batu mususu balangwa ka masumu. Papa kulutu mutazoku lobangaite na kumiporti parole. Mukolo wana kuzala pasi. Nkamba ekutike la vide. Akubala ye tata. Disu di moside leka, disu di moside tiemuna. Disu wana tangu ye kufungwa ma. Nkambe kutika la vide. Ata soso, ata iloko mokote. Banjelu ya dikolo. Nde bangwana ba misisye. Bakubeta miziki awa na kati na nkamba. Ngai kisolukwe na zoku lobe la bino. Nazali mwani ya yambo ya tata na ngai kimbangu. Buna bambute soki batu balobiko. Bayeba kiteke tata simo kimbangu kiangani. Yewana tata buna balobili ukuta. Paske na ngombe kisuka, papa nkulutu azwaka temoyanji na piso bayombe. Alobi pakutoma na binu bazalewa boyebi tata na ngaye. Kune na mayombe, amilakisaka. Amilakisaka. Donki tata na ngaye boyebi ye, kimbangu kiangana. Ye wana mkulu, mkulu undia fuafwa, mekule ndiku undia mambo mandiku. Mwini katiki mbangu kiangana, mkulu, mkulu mbimbi. Mama mwilu, atele mi na butu oyu, azoku rapele ngayi makamboyu. Batu yonstu bakumi mbimbi, siki yonstu bakari, soku batani, mkulu mbimbi. Ache, azoku seka na bango. Likambuteka simbwanga na mbanzi zoku ya. Ata mutu moko akutika la te. Ata mutu moko akutika la te. Ezala kuni na poto 5 kontina yonso tu. Bakutika bamboka na bango. Ezala mundele. Ezala kele rasi. Akutika mboka na ye. Mama mwilo azoku rapele ngayi yango na butu na ba 3 di mate. Ngayi ke wanga. Ngayi ni muta azoku lomu. Ozala kana ngaya wale 12 avril 59. Erezuma. Nadikamu basali nga ya kuchola nga ya erezima. Na tataba tantu wazungi didi. Ke ye mutu alimulili bango. Balimulili bango. Mwafi ndambu wana alimulila kibango. E kiti sa kengayi mwa mutema. So kibongo te. Ndabu mwoni batu ndenye bakweyi kweyi na makarikari awana na dibanda. Batu nyustu na mukili mubimba. Baku lungwa na bisika bazali. Baku yawa na nkamba. Mi baku zwa posibilite ya kukoti direkti mana nkamba te. Baku leka na kuni na ngumba wana ya Pemba. Boyebi yango, ntula boyebi yango. Tata kimbangu diangendo kuntima amema kabinu kuna. Kulungwa kuna tina mboka ya ngayi mwilu kia wangu. Mi batu baku zanga bilamba. Bamama. Bamama nazoku yoke la banguma wa lukule kubu yukumu makazu yukumu nguba problemi zalite mama mwili mutazoku loba bamama mwazoku lanangaye kuna mama mwili mutalobi yangu ke lukule ekubu yukumu nguba na banguba zoku lia izalaba jen izalaba kolo sans distinction.
Na yebu singa ingana tanga te. Yangwana tangu bakupesi yonzila lorubela yango. Donc mbwangana mbanza ezo kuya. Mbwangana mbanza ezo kuya. Na santinele ya mwana nangai kisolokele. Oya lingu kubika asala malamu. Vala ba mama na batata nangai moko na zoku loba. Donc tangu nafandi akamati nzembo yo ayembi toyemba uzaliku kuyemba yango na zamba. Nazamba tuzaliku kuyemba yango. Na mayombe ba huyo tutika la kama bumo tina leloyo. Tangu ba yoki yango balobi we. Surtu na kilengi na kavuzi. Pena matadi na seli banga. Yandako ya tata bantala samela azana ba we. Tuzaliku yembe la nzembo wana. Vwala mwanga na mbanza. Nde yango yo. Meneso kuto kulubakulungwa. Na mboka ya mama mwilo. Mputu ya kukota wana mbanza. Alobi mputu ya kukota wana mbanza. So kuweza lina visa ya visi spirituele te. Ata uzala nani, uzala nani. Na mbwanga na mbanza wana yangu wana ekubungisa. Makambu nyosu tu. Yangu wana mkulumbi imbe. Mkulumbi imbe. Tangu wa kuzala kuna. Deja. Bangumi satu batata una yo uzo kumona boi. Bazali kuna. Makambu nyosu bazo kuranjistre yango. Boba angaliwa. Aku karbonize bino. Aku karbonize bino. Likambu na linkulu ya ume lukule na sengili yango. Na miyebusili yango papate na kulobate. Liwa ya bana misatu ya papa kulutu mama mwilu asali yango. Eske bangu baleki bakoku nangai misatu ya luketu ya papa kulutu. Ntula tuna mutuna oyu na mukili mubimbake. Eske bangu baleki bana nangai misatu. Bazali susu nasia bumo ite bazali nasia ba wei. Bangu baleki. Bazoku lobake wii, ipare ye azalinzambi. Yena kimbangu kiangane, ipare sekali azalinzambi. Habungo, pona kukenduka kukusala boi, nzambi asala kalikamu na priske mate. Me, azoku batila bapate. Paske, amona kapasi pona kusala mutu. Vala papa, shofike liyama, ye kwenda, ye kuiza, kuntunga andipu, kunzitisa, abu. Fia ukidi, hein?